Tant que papa a koufa, vie et comment qui pèse passe. Tant que vie et comment qui passe, na ba âge à mouke. Au bandit koluka nenge nini, au komi sunga. Et komi koti sa, fona me la drogue, pour 100 fois et bimangai, pour soni pe et bimangai, pour na eba le koluka mbong. Awana et tinda kingai na mabe. Na koma ki, mobali ya mutu na kokipe yango lisusu te ozala mobali ya mutu na koleka nayo po na ngai zaka mbongo eumela kite na yo ki mutu agangi na mili finini na tala boye nguma si ameli lifitia makolo alife komi likolo ole na tika yango. Olé na mona ndenge basi ba menin de konangai natika pe ba drogue wana natika musala wana e Yesu kanda wana lesusu ndena na komi susu kanda na komi kanda doki soki nga na lingina lekana yo papa mbongo soki mbongo za tata sapatu na kolongola yo nya joyo ndenge ba boti nanga na batu oyo tozala na bango bakoka mwa lelo ke ezala ki drogue. Les alaka diamba, des alaka pousser moi. Salemi, mariage salemi, tant mariage salemi na komeka koyembe la nzambe, na bandiba opération. Opération à liboso, opération à mibale, opération à misato. Donc après 8 mois, basalinga opération. Après 7 mois, basalinga opération. Nini, kaka ba kiste, de botaka na libumu. Kaka ba miome, de botaka na libumu. Na ko fanda boye. Na sali mariage na bisi nzambe tanga za iko mera biloko wana est ce za iko sala kosala ngabongo bazo bimisaka biloko ezo polaka to kali boso bakatinga na nu trompe balobi trompe e bebaki ba iko benga mobali ba ebisi e wana komi na komi na 4 5 operation ebisi ke akobota lisusu te mariage na oto sala kalati. Babi akobota te kobota na ye ekozala pasi a moins que nzambe ye moko waloba me yoza munganga po mobana pe azalaki munga. Europe, Afrique, Amérique, en ce moment, il y a un vent de réveil qui souffle en France pour impacter et changer les vies de tous ceux qui croiront en Jésus-Christ. Le temps est arrivé d'expérimenter les signes de réveil par le biais du Saint-Esprit. Briser les consécrations maléfiques, briser les autels territoriaux, c'est délivrer des jougs et de liens ancestraux. Que le pouvoir de toutes les semences maléfiques libère ton corps. Tu ne peux pas supporter l'onction qui te touche. 1, 2, 3, reçois. Sur ce, le ministère de premier-né inscrit dans le ciel pique en sigle avec le prophète Zico Strong Esaïe. Lance une opération spéciale dans l'objectif d'établir bientôt une église locale en France. Votre contribution pour que l'évangile de Jésus-Christ continue d'exister est la bienvenue. Esprit de mort, je te chasse dans le corps de ma sœur. Comment participer pour l'œuvre de notre Seigneur? Voici les coordonnées. Notez bien, vous êtes libre de contribuer à la hauteur de vos moyens. Pour plus de précisions, voici nos contacts. Une garnison de prophètes qui iront de lieu en lieu pour annoncer la bonne nouvelle est déjà là. Bien-aimé, sache-le bien que Jésus-Christ est à la porte. Shalom. Ah, le sang de Jésus est là. Devoir nous appelle, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, culture d'excellence au rendez-vous. Bienvenue à vous qui nous suivez comme d'habitude sur NTV Nouvelle Tendance Télévision, votre chaîne d'attache. Nous vous transmettons également les salutations de la part de toute la grande équipe. Nous précisons à la prise de vue, vous avez Gédéon Loa et qui est accompagné de Sarive Mbala. Et la réalisation, c'est signé en Dio, Jonas Zouzi et Jordan Panzou. Abordons le tout premier point, c'est la fondation Ndélé au cœur de la nation, ainsi que l'orphelinat Famille du cœur Christ Rédempteur. À travers cette opération, pour vous qui êtes sensibles aux cris de détresse,
Vous qui avez besoin de soutenir les orphelins, le démuni, pensez à cette structure et certainement Dieu va tous nous bénir. Parlons plus en images et on se retrouve juste après. Est-ce que Koko fait la baboti et Zali Soumou? Kozanga baboti, est-ce que Zali Soumou? Voilà, n'a coupé Sabino message. L'orphelinat Christ Rédempteur. Et un apôtre Sali Soumou et Nabino. Tala Moussala Mounen Nozo Salapona Bana. Tala Moussala Mounen Nozo Salapona Bana Oyo. Moukile Tiki et Bouaki. Mais nous avons terminé dans l'orphelinat pour nous encadrer Bana Oyo. Yaya, Li Soumou na yo toi nan oposa. 1 euro noto na ngoposa pona mwana moko tango mwana moko alié nzambe ya bitike oya permettre ete na nzela no mwana alia akobosa na ote. Voilà message ya l'orphelinat Christ Rédempteur toi na besoin li sungé na bino ba numéro za na se kota contact na biso assistance na yo et oza li sungé pona bana que le Dieu des orphelins a bénir dia ma mtunyo so ja ta likanisa ko sala quelque chose pe osali yango nzamba pambola. De retour sur ce plateau, une nouvelle opportunité pour vous qui avez besoin bien sûr d'avoir un terrain au sein de la cité moderne Toronto City qui se situe dans la commune de Maluku. Avec moins de coûts d'argent, vous avez quand même un terrain mesurant 20 de longueur et puis 20 de largeur. Alors cette cité, comme je vous ai toujours dit, c'est urbanisé, cadastré et d'ailleurs est en plein centre-ville de la commune de Maluku. Nous allons prendre cette publicité et on se retrouve tout juste après. Nini li souswe Toronto City VIP de Maluku. Eye li souswe Banaki, Bana Braza, pe partout na mokili mobimba. Toronto City VIP de Maluku na 5 minutes ya grand fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, moi na poto. Olingi o tonganda kunayo na bisika ya kimia, olingi o pema malamu, Toronto City VIP de Maluku, e ye wana po na bino e. Ezali kote kamabele ya 20 mètres sur 20, natel o moke ya papa e. Wana poto, ba diaspora nyoso, olingi o s'investir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku. Et puis ça, tout est au thé, comme un espace qui toco. Nous avons 5 minutes. Yamaï, Matouni, Yalalo Bansamoukema. Toko, comme ma place aux Andengenini. Yeah! Tolonga! Colomba place Lazare. Dieu mon apprenti. Ton poisson là, c'est là! Yalangaï, Mouninga. Maman Moukie, Menafani Kawana. 20 sur 20. Olingi, Oliambisi. Ba fruit na talo moke ki mambango wele la zwa mabele na yo na Toronto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku pe pembeni ya cité Vodacom. Pona ozwa esika na yo na Toronto City VIP de Maluku eza simple. Benga papa Willy Mafuta na numéro oyo plus 1 90 57 30, 15, 40. Toronto City VIP de Maluku. Et si ka esengeli, pour na moto nyoso, ape manakimia e. Bana ya poto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Bienvenue à vous. Comme vous le savez, si vous n'êtes pas encore abonné, allez vous abonner rapidement. D'ailleurs, cela s'est fait gratuitement. Il suffit de toucher sur le bouton, c'est écrit en rouge, s'abonner. Touchez une fois, allez à côté, vous verrez une cloche. Touchez sur la cloche, vous verrez trois rubriques. Alors, appuyez sur toutes notifications. Une fois touché, vous êtes compté parmi nos abonnés. Et là, vous n'aurez même pas raté quelque chose. Et aussi, vous pouvez télécharger nos applications de Nouvelle Tendance FM qui est notre radio, également Nouvelle Tendance Télévision Web qui est déjà disponible sur la version Android
et iPhone. Donc, vous pouvez carrément les télécharger. Nous avons le plaisir de partager ces plateaux avec une servante de Dieu que vous allez certainement découvrir aujourd'hui pour la toute première fois sur Nouvelle Tendance Télévision. Azanani, Nanga Nabino, toko découvrirai tout à l'heure. Europe, Afrique, Amérique, en ce moment, il y a un vent de réveil qui souffle en France pour impacter et changer les vies de tous ceux qui croiront en Jésus-Christ. Le temps est arrivé d'expérimenter les signes de réveil par le biais du Saint-Esprit. Briser les consécrations maléfiques, briser les autels territoriaux, c'est délivrer des jougs et de liens ancestraux. Que le pouvoir de toutes les semences maléfiques libère ton corps. Tu ne peux pas supporter l'onction qui te touche. 1, 2, 3, reçois. Sur ce, le ministère de premier-né inscrit dans le ciel pique en sigle avec le prophète Zico Strong Esaïe. Lance une opération spéciale dans l'objectif d'établir bientôt une église locale en France. Votre contribution pour que l'évangile de Jésus-Christ continue d'exister est la bienvenue. Esprit de mort, je te chasse dans le corps de ma sœur. Comment participer pour l'œuvre de notre Seigneur? Voici les coordonnées. Notez bien, vous êtes libre de contribuer à la hauteur de vos moyens. Pour plus de précisions, voici nos contacts. Une garnison de prophètes qui iront de lieu en lieu pour annoncer la bonne nouvelle est déjà là. Bien-aimé, sache-le bien que Jésus-Christ est à la porte. Shalom. Le sang de Jésus est là. Il est avec nous sur ce plateau. Alors, Tomeka, pour découvrir Bissoyo surtout ensemble. Comme vous le savez, nous avons changé quand même de cadre. Aujourd'hui, nous sommes en plein paysage. Et question tout simplement de vous faire découvrir quand même la beauté de la ville, province de Kinshasa. Et comme Bomessa, on a autant la Bissoyo dans le plateau. Dans le plateau, on a Bissoyo d'habitude. Mais il est là quand même Tomeka qui a changé. Pour Tomeka un peu qu'on bénéficie de la nature et surtout dans mon pépé qui est là. Maman, bonjour et bienvenue. Bonjour. Santé bonne. Bien, Nangolo Anzambe. Nangolo Anzambe. Bande de partout à travers le monde, tous allés suivi Namikili Apoto, tous allés suivi Awa na Afrique, et pour ne pas quand même oublier notre cher et beau pays, la RDC, parce que tous allés suivi na Bunia, Bunagana, Itebero, Mwenga, Masisi, Walikale, Lubutu, comment on appelle ça, Chabunda. Alors tout ça on a bande de belles bazo landa biso balingi baeba quand même mama kombo ezali nani kombo nangai Nina Safi Losomola. Mama Nina Safi Losomola. OK, mama Nina Safi ezali moko ya basale na Nzambe na musala na Nzambe osala kanini po bande ko baeba quand même na musala Nzambe. Je suis kacha ilanga ya Nzambe na za pasteur ateyaka na ngolo Nzambe fungola ngamisu ya komona. OK, na mato ya koyoka. OK, alors c'est une bonne chose. Alors je crois que netoza awa d'entrée de jeu, avant tout avancer d'abord, nous avons toujours un système ya ko communiquer la foi, communiquer quand même la patience na bande konabiso oyo bazali ko traverser vraiment très difficile, parce que au qui ignorait qu'il y a une partie de la RDC depuis plus de 20 ans où il y a eu tuerie, bah massacré, bah toi allez qu'on souffrir jusqu'à aujourd'hui, et ils allaient partir mon co OPA ici car OPA au Tambola. Alors bandeko vas-y là on a Bunagana, vas-y là na massif, vas-y là ici car au zone chaud au qui copie sa bango message nini il y a fois au qui communiquer na bango message zali que Nzamba zali na zosala. Zambazali pe azali kosala. Okay. Alors to perdre likate c'est que tout tiaka elika no se pa Nzambe, oui. Nzamba kosunga bango. Akosunga. D'accord. Maman Nina tulingi to kota skona parti ya témoignage na yo. Outi wapi pour ya kokutana na Nzambe. Amen. Parti ya témoignage na ngai. Na za koloba esika wapi Nzambe apikola ngai. Na botami na Kisangani. Papa akufa naza na aja mke penza. Etangu papa akufa, tangu papa akufa, vi
et comment qui pensa passe. Tant que vie et comment qui passe, na ba âge à mouké. Au bandit koluka nenge nini, au komisunga. Na ndenge nini, au kolé sabaleki. Na koluka wana, to na ke komi koti sa, fona me la drogue, po sang froid et bimangai, po soni pe et bimangai, po na iba de koluka mbong. Na le sa nani, baleki. Na ko komi koti sa na ba drogue wana. Na koma ki mombo ya drogue, na koma ki mombo ya jamba. E na zala ki soki na melina nu jamba te. Vomye ata jamba ezangi, ifo na lukata essence. Na tiango na mulangi, na bendi, ele kaka na drogue, essence. Et ceux qui n'ont pas essence thé, n'ont pas col par texte, autocollant la langue à sa patouane. Ceux qui tiennent on a moulangi, ceux au bandit au benda, n'ont ce qu'aussi la moulangi. Et na koma ki moumbu ya drogue. Ceux qui na meli angote. Et na zo sala makambunyo soana, famille nanga. Et yebi elo komo kote, batika la kore makete ke. Na melaka babiloko wana mais ba compréhension moko nde bazai ko mona kaka moko bazo tuna ngai o ya komi ndenge nini donc drogue wana e memaki ngai na niveau moko ponga na sale loko bo fo drogue na drogue wana a ezoti na ngana kota partout e komi sanga moumbu ba place yeso na zo tambola na ko koma so na komi Soudan na ko tinda petit ya kanana. Est-ce que oui passe matin ka drogue? Asinga ah sœur. Yo fi maka drogue. O mela kango benda ngabite na benda kateza ba kisa hémorroïde. Don na koma ki kokosa kotala ngai muto akondi mateke na mela kabiloko wana. Mais pour na tinde za ba drogue mon côté amiqué. Soki na zui faut demi sac. Ba amiqué miki wana okokango. Demi-sac, ceux qui passent à ton seringa demi-sac. Donc, ceux qui n'ont pas mis en boca wana, il faut na luka place ni ni obate kakabilo kouana. Na koma ki moumbu, ata so ki ezangi vo mena zo ba graine ya diamba, na tafu na ngwata na mel. Ou bien na lamba ngwata netiti, so ki ezangi. E na koma ki moumbu ya drogue. Pe biloko wana yo sotango zo mela, ezo tinda yo kaka na mabe. Et tu n'auras pas la liste. Et tu n'as pas la liste. Et tu n'as pas la masanga, mon côté, n'a pas la maïté. N'a pas la liste. Masanga. Masanga, makasi, makasi. Atana lié biloko boue pour n'a pas la maï. Et ça, problème. Donc, place, yon n'a pas la liste. Il faut que tu n'as pas la liste. Il faut que tu place la liste. Il faut que tu n'as pas la liste. Il faut que tu donc, atana lié. N'a pas la liste. Mbongo kuna. Atana lié. Il faut mata. Ce qui est matiku ne fona nazo ngananda tongo pokwa nazo mela atana butuna kola mukabwe pongie katinga ifona mela donc na koma ki moumbu ya drogue na ba diamba nini o esale maki na diamba wana etinda kinga ina mabe etinda kinga na mabe makasi na koma ki mobali ya mutu. Na ko kipe ango lisusu te. Oza la mubale ya mutu na ko leka anayo. Po na nge zaka mbongo. Amuru prop na anango te. Mbongo kaka. So ki mbongo eza, to sisani. E na koza la mwumbu ya biloko wana, na kende ki ko boma mabala ya batu. Na nyoko li basi ya batu. Basi... Moi, si azo bimana libala na bana 7-8. Na ningisa mabala ya mbatu. Atanki, ata ozala ndenge nini, yonde upriyaka. So ki ngana sina zimu bali na yo. Ba drug wana etinda ngana nivo moko ya kosakanate. E memanga na ba desordre. E so ki na lobi na tombo, kana zaka mutuwa ba compréhension. Okota langa bi aser. Osa mwasi kitoko mena moni misu na yo omelaka na melate
ba filer esala kangai na koma kokosa po mutu soki atali ngai atali biloko na zomela aningi sika ka mutu mkolo moko to fandi crise ambongo nazaku ka kokomona crise te nako supporter crise te so natali kaka baleki na ngai ba fandi boenzala nzala balali na luki place wana na meli biloko na nga pe etindi ngamba la moko na kende kosala buzoba mkolo moko to fandi kamarai na nga ye kotala nga na ndako abite nina yo linga ambongo nga beza wapi oh na banga tango meli biloko na wana meli ya wanga bina lima meli te mbongo za wapi oh te nana kop moko kop wane za ya mundele mundele atye $2,500 anga bi vre kop isa vre kop abisinga komela biloko na ote ponga na biso meli biloko na yo nanga okobalukela nga mina omela te me yozo kanisa ke soki nga na ke pa mundele wana na cha biloko na nga na mutute na kotia ngona mutu fona tiango na mutu yango nde pesa kangai ba courage yazo azobangela yazo okay. Bangela ngai okay, no, baby, pe kopa, na bebi sa pete na balukela paye nga na bitenga za po sambongo $2,500 c'est beaucoup no iko sali sangai to kende fi wana kombo na elif fi wana azalaki unique fi epa na bango babotaka ye moko ameminga ebisingai zelanga awa nazo kende na somba kokombre kokombre anini o kokombre mundele wana lobaki soki na ke fona somba kokombre mi balenga biyo doki bali ya biso na ba kokombre wana balamba biso ndenge nini yo tozo kende kope ya mbongo mbala moko ye sangai kokombre mi bale ya minene minene ba bilif makambu na yo oyo ezo pesa ngai te tika nga mela biloko na nga na ke na kuna na meli biloko na nga na meli biloko na nga miso za ko fungwa mali tusu te abi ani na nga na zo banga so meli nga bito zo kende za ko pambona balukela ote yo moni nga na iba so na baluki na ibi ki na baluki mina ko balukela ote ake ya sombi kokombre aye na ba kokombre ngwa akuta ngwa kokombre ngwa bia minene minene na lobi ngai na zo sai lifi nga na za ka mtu atakitaki moni biloko nga na melaka wana ibeta kangai ko poto zo kendo yo na ba kokombre yo ezo esimbate me yebisa mutu na ukaka ne nazo kota mbongo ezala wapi na mesa na mesa abi okay nazo yebisa azalaki azolo ba ba anglais na bango wana azolo ba anglais ayebisi na anglais wana tona kana kisangani to wana bo kon place wana to déplacer to komi mboka mosusu okay to koti to komi na temi susu na ina nzela abi lif eza la copie a bien abi a yo posa la kaboza kwa magicien gabi non ba kokombre wana e sonne bien te on dirait ba ke ko lia biso na ba kokombre parce que kop wana eza la ki ke mobali wana ale kanaye ale ka pe nanga OK donc ale kana biso mi bali ape sa biso $2,500 na ebi se ne tozo kenda azo bandana yo po yo ndo ye linga kop me ntango azo banana yo nga na simba mbongo na nga na maboko alobi probleme te nina probleme te yo za kabundenge nini abengi ngai na kombo ya na balusa masangai soki masangalanga na melaka na zaki nazo balusa ngo kombo neti ba mizingu wana na obenga ngo dorobuchi abi yo penza moni ba dorobuchi na le sala kayo mabe hein ngabi atika ba jeto kota bandeko na ngai na melaki makati na melaki diamba na tie ba droge na ngai mususu pe na memaki yango po soki mwa vertige wana esili fona bakisa doze to komi na kacha clôture moko ya munene to koti na lupangu lupangu kimia mutu moko azalaki te lupangu ya munene na studio boye na studio studio moko mibale ezalaki pembeni oh na mbisi lif oso ya liboso abi ah na ya liboso te apesika kanga adresse eh? Nde yango na memio ngabi jeune fille oyo moni yo toko baluka no na kati ko toponga moko na o sentir bien te abi ah toko tato so komere ko bazuka biso olu toko tananda kwa munene bato bazalaki nanda kwa munene te
Toki na studio wana. Studio wana zala kaka. Tant on a quoi tina ndako zomwa ni studio, mais so koti na kat, au moins il y a chambre salon. Bande konangai. Chambre salon, ko kota na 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 salon, mesa ya munene penza mesa ya libaya. Ya munene sans kit, sans eloko moko. Atuni life toko fanda wapi yo bisanga ngapemba la liboso ngabi awande na balukaka awande ni na balukaka yo ko komi répondre ngaboye na ko baluka na ya boye na fanda te ofanda na mesa wana ngabi na ko fanda te lokola kiti zate na ko telema chambre salon batie rideau rideau moko munene ya kilo oui ça la kibou mona na chambre té et ça que tout mona na chambre té mais nga na fa na salo ye moko a précipité le ko la yenda solo la kina mundele wana apanjo bimisa bilamba e nga biyo o misa bilamba na biso o misa bilamba mo bala ngwa za té abi ah donc ke wana ye wana fa ndi kuna nzoka chambre wana na ma kwe moko bonnet place ba tchaka ba garde-robe na kwa kwe moko za ki kit se za la ki kuna na yo ka na zo ka mungongo a muto azolo ba mundele azoloba na ibi sebi sa mundele na yo akopesa ngambote abi ah ni na bongo ngabi apesa ngambote soki tenga azokota kuna na pesa yembote na kiko ya place ya batu te na pesa mutu mbote te mundele atal adonke ngai sali ça va abi ça va camarade nanga deja na zoloba wana abimisi deja bilamba abimisi bilamba abwaki ngana lobi lif nazo tika fenêtre polele muke pona talaka yo biloko nazo kango bien té ezo soninga bien té magena meli biloko po esala ngai ba vertige wana magi ba vertige wana na ezo soné donc ezo simba ka té ko po eza mabé abiboni boyeko abongisi rido tanga abongisi rido ngana telemi kaka place ya mesa wana o mesa munene wana undire abattoir na telemi wana tangu na telemi mteme zo simba ka te place li faza na balo la fungoli susu fenini rideau na bina mona kayo na fandi na kati nangana komo loba ngaba kopi na sala ka simba ka mekopo moko yo comment yuka makolo nange zo lengeze eza kop moko ya bien té lif bakoti mundele bakomo solo la bakomo seka tango bakomo seka nabi awa déjà bien parce que bazo seka déjà donc baye manikala bayeba nikala e humilité aibi singai nina natiki kokombre wana na mesa bi ngabi mundela 5 kokombre alingali yona kokombre abi ate yemo konde azolia na mundenge azolia mundela azi kokombre moko ya munene bekwa tuzala ki mibale fale kokombre mibale azi kokombre moko ali alobi opé fana nango kuna kosenga yo na tour na yo ngabi la tour na nga kolia kokombre te nazo buka kokombre nga kolia nga na kokombre te alobi a bon OK a tikana nunga makelele babandi musala na bango tamba bandi musala na bango na sa sur rideau na mona kaka na mwe ben balali na mbedi na mwe ben mundele mais tala lokolo mundele tala lobo kwa mundele na tali na nalobi ko nga na zo mona mutu mukeboy mundele penza abi mundele soki na tomboki parce que biloko na pesa nga ba compréhension moko ko sakana tena ki ko sala ye mabe bakangi ngai na ibi si lifa toza kuna ibi sa mundele afungola nze afungola nga porte na kendi mundele ya mukeboy na ki ko boma e pamba na ko tomboka na ko zi problème abi ezo mone mundele za mobaliti na fandi kimia na zibi loko na ngana zalaki nango na poshi wana na saki na bimisi na bendi parce que na basaki nyoso na zali ko tambole fona sopa biloko na ngana kati ba provision na ngai foza la pona ko bosa na tiki saki oyo me na kozwa saki mususu
papa. Et où me l'a quitté? Et où me l'a quitté? Na yo ki mouto a gangi. Na mi li finini. Na talaboye. Ngou ma si a me li li fitia. Ma kolo a li fe komi li kolo. Djambe zala ki ese kangi misu na komi jiste. Na komi na porte. Na lobby. Na zayi koyo ka batu bazo sambe na ba kombo ya edina. Ba zambi ya edina bala. Na kombo zambi ya edina bala. Ndenge na bima. Ndenge porte fungwama. Na ye bangote tililo. Olie bwa kangata na lupangu wana. Mena keko se retrouve na balabala. Ndenge po bimi na balabala. Ndenge pe na bimi na balabala. Na ye bite. Na ye bate tililo. Na ye bate. Eloko na ganga na kombo nzambe ya edina bala. Porte fungwama. Ok, porte wana bakanga ango penza na fungola. Na misu na ngai. Na isa bango batike langa fungola boyi. Mundela na tia fungola na poche. Li fe deja lokolo. Na lobi na koki ko benda su lokolo. Eta mousu mouzu so yanga atika la kisi mapo ali yanga na kokombre. Na komi na porte. Na zo lenga. Na kombo nzambe ya edina bala. A pumbo na oki eloko e pumbu singati libanda. Na se retrouve na balabala ya kolala. Na lingi na tele mabwe na kwei. Na lingi na tele mana kwei. Life mninga nanga amelama na nguma. 2500 dollars tozwa ya ngote. Fi moko na kacha libota na kacha fami na ye. Na ye bandenge na pesa sangote. Na kobandela pe wapi ata soki na pesi sango muta kondimanga teke yenda memaki ngai bakwe bakake ngande na memie tamsungane na keko bomisa ye oliena kende nzambe wana afungola ki porte nzambe idina balo oliena kinata na eglise moko na kesusu na musika kote a fleuve na keko fanda pona mela biloko na ngai na meli lisusu. Na meli butu etanelinga wana batwa na bisere depuis ya kozo bi matenga bi botika kama kelele bosaka ki poba mela na za problem na obima awate na ofanda a batwa terrasse wana bakomo ba a se kwaza pomme ya mutu se kwaza problem ya mutu se to kangi deja terrasse nga mina ko bi matenga botika kama kelele na zo misubela na emotion na kosuka wapi na ko bandali solo yo ndenge nini. Na kende koyebisa mama ya lifi ndenge nini ayeba ke nga na lifi nde tozalaka boye ayebiso ki lifi azai pa na bangote azai pa na ngai bozai ba kamarade ba kamarade na ko banda yango ndenge nini na kangi biloko wana na kangi na meli lisusu ba diamba na ebisisu ba gera ya place na zalaki wana eske place mo ba ote katabise pesa ka ngambongo na bakisi susu ba dozi ndenge na kene na ndaku ezate soki na kene na ndaku ndenge bazo luka lifu kuna akozanga to komi deja ba 22h 23h depuis tongo toza na lifu pona kope o ya 2500 dollars lifu muninga na ngai azate na kosala nini na fandi na zongi na ndaku lobi mama alifa ye nina lifa ya ki koto ya lobi alaka ki nga ke ya ye koto yo ako umela te nga bi oui lifa ya ki me ba ya ki na kamarane mususu ba na ibi place ba kete me ibi singa ki ba ki kote ya tene pande kona nga wana makile zo kitangai na keibwe na leli ole na lela ne na zo mela kaka bilo kona nga wana miso zo fungwa malisusu te na zo lela na ndaku ba zo tu na ngai nini. Nini, okutani na nini, na lela kakaka. Mama alifa kei, 2 jours, 3 jours, matanga. Eske na kokende pa ya balifa, kende koyebi sabango ke, ngu mande ya meli lifa. Te, na kangili kamuwana na mute manangai. Na lobiso ki na kie kuna bako kangangai. Na koko ta prison. Na koko mate. Na bandi komela ba droge, na bandi komela mama alifa bandi estoma. Mama alife na yuki kuna tension. Ba yiko yebi sangai ya kakotoyo. Mama alife ya zana hospital. Mwana nanga moko. Mwana nanga moko. Na yebi eloko na sala. Te. 2500 to kendele ki wana. Mutu moko te azwi. Men ndeko nangai.
ba melier na nguma pona 2500 dollars ole na tika yango ole na mona ndenge basi ba melin de konangai na tika pe ba drogue wana na tika musala wana e yesu kanda wana lesusu nde na na komi susu kanda na komi kanda doki soki nga na lingina lekana yo papa mbongo soki mbongo za tata sapatu na kolongola yo. Donc malgré nous, surtout au coutin, on a un outil qui quitte. À ta sapato, à ta montre à chair au Colongola. Maman Lifi na hôpital à Koufi. Pour na moi, on a un moko. Nous sommes là. Et tu kalinga na mutema. Ndenge na loba, ezate. Nazo ke ne matanga batu bazo mona nga pesa nazo lela muninga na nga zoka nazo lela double. Nazo mona ndenge muninga na nga zako kota na muno kwa nguma makolo zo sala boy. Na bimi na mboka wana. Na lobinga susu na fa na mboka te na ke na mboka mususu. Na komi na mboka wana petit drogue za kapembe nya wate. Alobi ezali se. Omela kanga bite ki sa hemoroide. C'est qui c'est morode na lali mukomoko na butu na meli ba drogue na ko bateke mutoko lota na kacha ba drogue pe na loti azo sanga omondenge ozolo ba mutu kaka ndazo bisanga afandi ba yo nina omondenge ozolo ba ke ba drogue wali za kisa hemoroide nazo pesa yo hemoroide sikoyo ba drogue na diamba ebikisa hemoroide. Na lamuka ki na tongo na bandiko yo ka nise banyo salanga tout neti to fina na binzambi ngana lota ki ndeko lota kolota mususu ezalaka ya solo nini oyo nini na kende boy na hôpital balobi hemoroide ba pesinga batib na zongi na ndako ezo simba te na yo kisuka na ekoma ki na ndoto mungongo so ko ni yela ngala matoi alobi soki imogoida ne bimi ozwa ka jamba oyo lobaki wana hein na drogue hein ti ango ekobikisa yo parce que yo musala na yo kokeneke bamboka yo zokolobaki za ki sa hemoroide bande konangai imogoide ko yakinga na se imogoide ekoya yakinga na se tangu imogoide ko yakinga na se natindi sango pa mama natindi sango pa bandeko nabite mama lokola papa akufa soki na banina memela yi susu ba makamboyo mama akokufa noki bon na komi kosa ka ba camarade na komi saka ba camarade ba camarade abi awa deja to ba bandi ola tsanga pampex donc comme il tient à niveau que musomba ndezo e bimi na se balobi soki touché na se sali ni okay. Mutu akufa ka musomba na nga etoucha ki na se na mabele balati si ango pampex na koma ko ata pampex tobimi toye ko bima na mboko tozalaki ba meminga na mboka mususu tang ba meminga na mboka mususu na esi bango boke na nga na eglise na zokufa alokaki mutu moko azo bisanga ke kisio nga na loba na ba kosaka ya hemoroide mutu nini nga mina lotaki mutu azo bisanga ya fandi pena na kiti mutu moko munene azo bisanga ke kisi wana ebi kisio na hemoroide boke na nga na eglise soki ko kufa na ko kufa na eglise ba mimingai pa pasteur nanga pasteur Kalonji Kaba na koma kuna imoro na za kolata pampers mais pona yebisa pasteur ke na zola ta pampers po imoro de bimi na yebisa ete pona tika ata babina ke na eglise na tika oyo atikite soki na kena na mwana toilette okoka batu bazana eglise abi ah na tuzuka sang nini banini ya bajamba boy na zi papier dipikatale na tafuni yango neti bazoka poso ko tafuni papier dipikata wana ekomi ofini yango makasi eh ekomi ka mwa chifo bwa ki mama ya no meli e degaja ka basolonyos na iko zonga lisusu me imoroide ezana ngai me pona ibi sa pasteur ke pasteur awa deja na za kokufa bon si ko na ibi si nzambi Nzambi, soki yo nde na lotaki yo na ebite. Mais soki na kufi lelo kozwani. Bon, na komo sa Nzambi, tema na melaki pe babiloko, na komo sa Nzambi, soki pe nga na kufi lelo, okozwa pe nini, okozwa pe loko te. Mais biki sangai, imoro de ezonga,
nakotika jamba, nakotika biloko nyoso. Nakotika biloko nyoso. Na fandi na église wana nakuta teme moko pasteur azo te ya il est vomira. Na bosa na kango te tilelo. Na bimi na ndako. Imoko deza kawana. Mama na biso abimi tozalaki na mama kuna. Mama kondi na souci. Ole na tu belata mutu moko te ayebite témoignage yo ndenge ba boti nanga na batu oyo tozala na bango. Bakoka mwa lelo ke ezala ki drogue ezala ka diamba ndezala ko pousser moi 100 fois courage ze moko akosakana te e pesanga na ba courage na komi wana zongi na ndaku na tongo to zongi susu na église na mama ma yo ka mama mwana na ngai tu bela confesser toi déjà na kati mama na confesser yo mwinga za mota masu na confesser ni do ozo bombara mutema makasi mutema makasi na confesser nini mama yo monika ngani na sala ka masumu basese na sala ka masumu ndenge ni pozo sangana confesser mwana na ngai po bika ifalo o tubela tubela epa ya nzambe to deja na igri wa mama usanga wana na ini mama na isa mama na ngai boni ko tungisa nga makasi boni ko tungisa nga wana deja na zaka na badiamba wana ba grain wana Non, ça n'a pas été fait, mais ça église. Maman, lobi, moi, je n'ai pas oublié qu'il faut tout bien. Donc, on a maman déjà sur l'aïna pasteur. Pasteur a ébissipé. On est fort tout bien. N'a tout bien, pas, n'allez pas, n'a yo. Maman, oh, et toi, pas, n'a pas de pasteur été. N'a pas de pasteur. N'a pas de pasteur. N'a pas de pasteur. N'a pas de radium. Na film akabilo ko nyoso ya mabe mena lotaki na lotaki mutu moko azoloti sangake omoni biloko na yo kosaka ezaki sa hemoroide na zo peso ki sa hemoroide nde na za na hemoroide hemoroide za deja na ati pampex wow na mundi pasteur ta una lobi ke na lotaki mutu moko azo yebisanga pasteur bi gloire a Dieu. Gloire à Dieu, n'aime pas que gloire à Dieu à l'obité. À ce pays-là, qui peut mouton à Eko, sanga et morode. Pour y aller, gloire à Dieu, n'a aucun déjà, il meurt n'a pas changé. Pour y aller, gloire à Dieu, n'a pas souffri. Et le quoi, à Sambelangamba, à Moko, à Komiko, le baba gloire à Dieu. Depuis pour y aller, on dirait, à ce pays-là, à ce pays-là, à Mawananga, n'a pas si n'angaï. À Koloba gloire à Dieu, n'aime mouton à Eko, peut sanga et morode, n'a d'auto. Mais y a Ayako, sanga et gloire à Dieu pour Nani. Na tomboki atuninga osiliki mama na loba ki soelo kote ayebisi mama na ngai nzamba lingi mwana nayo akozala mosali munene ya nzambe na nzima kite na siliki lisusu nasi mama mwa biloko zoelanga me toke na ndako abi mama awa ndo kobika abi siko na kobika oli abiki sanga aya simba ngai Aya simba ngai abiki sangai hemoroide wana ezonga mosali nzambe ngo na kosala na hemoroide na banisi ko yebisa mama na nga banji ko lela ngai mama nga na zo kufa me na zana lisumu moko te na simba na nga kisite na banji ko baluka mama ai mama moni ba kombo yo pesa nga ni na wana kasi yango wana banji ko lata nga njoto na makambo ekomela nga Mama nde kombo ya nina ngabi kombo wana nde kombo wana mutu soki na leki nina lengi saka e mzo pas moko na kei bazobi anga ba sirene e singa na za sirene pasteur a kei akiti abengi basali ya nzambe banji ko sambela musa mzo so nzambe za ipembe na nga zo lo banzambe Elanga na yo za munene basali bazamike mwana mwaso soko bigisiye akokota nelanga nayo na kota nelanga nini nango elanga nini ngana kokokota ngabita ba pasteur mususu ngana kota nelanga ninga za makasa kokata bilanga ngami ngana za makambuana te na mutema ngami na za makambuana te bo sambelanga nzambe elanga za munene basali bazamuke Gloire à Dieu Seigneur, parce que yo aussi déjà mombu. Merci pour la guérison. Je suis guérison.
Mais bambilanga wana na kokata yango. Bilanga na muumbu wana ndozo mona na ndi yango te, wana yango te. Yango te. Bilanga wana ndenge nini? Oh. Basilisi to zongi na ndako imoroide komi kokota ngai. Na ki na bi mama? Bo changer nga nana. Ba changer nga camarade na ngai, kuto ndo na mama simba ngai te. Maman, quand tu as un niveau immorode, tu as un niveau immorode. Pour que tu aies un niveau immorode, tu as un matata. Et ça, tu as un matata. Et compréhension, tu as un niveau immorode. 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 Tu as bo torturé ba ko torturé ti ba hémorragie okobima na kacho oyeko kufa donc diamba etinda ngai na ba niveau moko oyo na mulimo ya ai pour ai dent pour dent do mawaza susute mawaza li susute to zongi na ndaku tangu to zongi na komi ko kaneti degré nene na ko yoka ma kilo wana na zo yoka li susute to zongi susu na église. Pasteur a pesé une huile d'olive. Hey maman, au banoula ta ga, ozo touché, ozo lobelango maloba, nga maloba ni. Na lobelango maloba muto na pesa ngana ndoto. Habité, maloba muto pesa ngana ndoto te. Maloba oyebisi Nzambe. Soki obiki singa na kosalela yo. Nga na yokaki na mukomoko ozo lobala, na pona lobaka na mungongo makasi na yebisi Nzambe. Soki siko yo bominga yo kozona nuni. Kozo lo kote. Eko bakisa la peyo lo kote. Mutu moko te ko bakeni na kufile lo poe bakisa lo bo nzambe na yo. Bikisa ngai. Na kei na zongi na ndaku. Deuxième tour apesi ngai papier. Mafuta huile d'olive. La komi kotia papa. Imoro de tika liboy. Na yosi mama. Pasteur anaza na nzambe. Ana nzambe makasi. Ukomi kama mimi kundi magamani. Aya na kumi kundi mamuke mungabi. Ah pastor wazana nzambe makasi. Me aza soda. Aza soda. Deni soda kwa zana nzambe makasi. Ah, bon. Mama lobi nzambe itiliza kamutu mulo lengi alingi. Okay. Tozungi sisi na upi na nini na iglesi. Azu susu huile d'olive. Maman, ozo mona changement ngabi total le pasteur. Na mona changement. Na mona changement. Na zongi na ndako bande ko na ngai. Imoroide ekenda. Na koma sikoyo kokombe la nzambe église. Malgré na zalaki kondimate. Na komi kokombe la nzambe église. Okoya ah, bilo, mais la paix au tiki. Biloko mais na tiki, mais na tiki nyo sote. Azali penda na zo mela, er moko soki na za na kati na komela te. Ndenge na za ko sala wana, na komi ko banga siko nzambe oyo, akoti o azogi singai, o akoti singai moko ide wana. Na komi ko banga siko soki papa papa, abenga na komi ko mona papa, papa pe lo ko nzambe. Ngai papa. Imoko de kiti. Etikali muke kakabi nyoso wana ekokita nzambe azwa lokumu nzambe azwa lokumu na koma kofanda na eglise soki na fanda ndaku ezo pesa te na komi kokomba ka soki na moni mwa salite na komi kokomba na komi kokoma zo bimisa ka salite na komi koyembela nzambe na komi koyembela nzambe tawo na komi koyembela nzambe. Nzambe ayiko sala bikamwa na yiko zua mobali na kati ya eglise za yiko ordo ya bayembi. Kri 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 mariage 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 salemi. Nazo kombela kana na yemba kaka na keneka ba repetition musalo na za yiko sala kaka yango wana. Kobanga keso kizosu na kei yelo kuwana susu eko zonga li susu. Ngala kenaza kaka na kati na eglise. Na igizo wana mutu moko te ayebaki ke nazalaki boye nazalaki boye. Mkolo moko metang cordon pousa ni ako pousa mpeme na yo. Na cordon pe bisa pe lo te ke bon. Yo za kana na yebi sa ete. Na yi moyen na fungola yo. Na yebi sa ki ete. Na yebi sa ki ete.
na yebi sa ki ete na zai ko yembela nzambe akomi ko yembela nzambe makasi na komi ko binela nzambe na komi ko komba kaka eglise na komi ko liboso eglise na komi ko longola kaba basalite oyo na kombi nkolomoko to salaki na veye ya bayembi na ke na nga na zimi kuma na nga na kei tango na kei batu ndenge to lala ka to prier to sito ko prier na tango foto panzana mais photo panzana wana bayiko bosa na nga na kati ya eglise na lala pongi na lala pongi na iko kutana na iko wana na komi nanu Kishasa awa te na iko mona docteur moko na hôpital moko na hôpital ya Bandal côté ya église ya frère Patrice hôpital moko ezawa na moni papa wana docteur mukuse munene ayelinga wana ba bosaninga na kati église ayelinga na ba matériel neti mutongo osala ba opération na ibiseni na bité na iko sala opération ba isako na za malade imoe na zaki na ngwe sili yo ngombe za ngasu imoe do sala opération alobi na do sala yo opération abetinga anesthésie abanjo longola basalité abanjo longola basalité abanjo longola basalité alobi esili alongoli gan akoti na la mukaboe na kuti basi bakangi ngai na église église ya munene ya fepako parce que na zonga ka ko sabela nzambe na fepako babosa ningai na ganga bwe mutu te na tiki na ngana lai na pongi na ibike awa lendi za la prière donc tant ba ko ba après midi nde na ko bima na kati na komi kuna pasteur oh yo babosa nyo na église babosa na kingai halo binza mbalingi yo donc yo kutani na nzambe a kabi na kutani na nzambe te papa nga na kutani na docteur moko abi ayi ko sala ngo opération nde salinga ba opération na butu wana na ibi ba opération ya ngote abimisi baga akei hello abi gloire à Dieu abi gloire à Dieu papa abi gloire à Dieu nzambe ye moko okutani na nzambe na kati na bomwe na yo na boi susu koloba o eloko na boi koloba po ndenge pasteur kabi singa gloire à Dieu na boi po na nini na boi tangu na zaiko ko tangu tuzaiki wana mwagoi de bimina ezo bimanga ezo kene male malembe na koma kina ndako na ngana banji koloba ngayi ba pasteur wesu ba ko biki sanga nini ba mwagoi de oyu mama toki atana nganga kisi mama lobi yo papa no kutu asimba kisi te yo kene kutu nganga kisi nenge nini papa na budu to kangi porte ba beta kingai ba betinga ba mbata moko na zo mbata moko te pa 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 ba talinga boye ba maboko yo se tikalinga yi na nini mama kasu na nda betinga ba mbata nga na sali nini siko na komi ko banga lokola pasteur a ebi singa bongo na lo bali susu mabe ya pasteur wana ba mbata wana ekozongela nga lisusu na lo bate na zongi na ndaku kozonga na ndaku mariage salemi tang mariage salemi na koma ka ko embela nzambe na banji ba operation ya liboso operation ya mibale operation ya misato donc après 8 mois basalinga operation après 7 mois basalinga operation nini kaka ba kiste nde botaka na libumu kaka ba miome nde botaka na libumu na kofanda boye na sali mariage na bisi nzambe tanga zai ko meba biloko wana est ce zai ko sala ko sala ngabongo est ce tanga zai ko meba biloko wana ba jamba na sali masumu na mibasi ya bato ko besa mabala bato est ce libu munangai ezaki ko ningana ba maladi mukolonyoso operation mukolonyoso na sa ki obikisa nga nzambe so ki nga na kufi okozo elo kwa ta mokote mutu pe ko tuna oteke ni na kufi bikisa nga ba sali nga operation après 6 mois operation mususu na kati ya operation nyonso wana bazo bimisaka biloko ezo polaka tuka liboso bakatinga nanu trompe balobi trompe ebebaki na mobali yango bayiko benga mobali bayebisiye wana na komi na 4-5 operation bayebisi ke akobota lisusu te mariage na oyo tosalaka late
babi akobota te kobota na ye e kozala passe à moins que nzambe ye moko waloba me yo za munganga po mobana pe azala ki munga ozala ki na salle dope to longoli over o esala ke moi si arrive wana ba yebisa ki ngaite mobali sikoyo ake ko yebisa nani bande ko na ye na bala ki moi si wana to bota kobota za lisusute nini menga wana na kendeka ke église na kombela ka nzambe na yembela ka kanzambe nga na yebite batika ko yebisa nga ite na koswana kaka boye seme ki aye yo yebite okobota te yebiki ba operation na bakata azalaki na zemi na zoye na beta e na zemi pasteur alobi nina obongwani te nga mina bongwani na sina bongwani na beta e na zemi akenda kobota morne comment yo kwebisa nga ke bakati ngai ni na kutna na mon mobile na nga na yo ki boye muto ayebisa nga boye pona nini yo yebisa ke ngai te okende kwebisa bande kono bakati nga me nga na zo embela nzambe komela jamba nde na komela te nde asituki komela jamba nde komela te oui komela jamba nde na ba drogue nde na komela lisusu te me na tongi kosala kaka nzambe koyembela nzambe mais ceux qui n'abotent pas, n'azo comme la lettre, t'as quoi t'y pour faire ça, bande kono bazo ko fin angai, na kota prison pour écouter nanga na zonge la misala ou na zalaki nango. Ndia tu n'inga misala ni n'inga bi abondoki, ya abondoki ou na zalaki nango. Yo zakandoki, n'inga bi tu n'inga zakandoki. Pour tant on azo mela ba drogue, tant on azo mela ba diamba, ezo tin nanga na misala ya mabe, misala mabe. Eza mabe, eza kindoki. Doki yo nengo za wana yo melaki jamba nga bina melaka na zalaki mukolomoko na kosoli. Na kosu penza ya makasi. Tangu na tiki biloko wana na komi komele ya mikia ba enta menazona kacha iglizi. Na komi soki na kosoli na buwaki krasha na ngayi noir neti makala. Mi linga wana e bebi sanga deja ba poumon. Alo bi yo krashani ni yo baki yo leki makala. Nga bi makala yo mi nenga na leki makala. Otu nanga po nani. Na leki makala. Atiki na ye. Na zongi neglize na explique pasteur aringa ngwele. Na fe pakonza be malamu. Wana toko mi na kisangani. Ba pasteur ba uti mwenye ditu. Ba ABC ba pasteur bazana na une semaine awa nani mtu akolesa pasteur apa ngala banda kolamba kati ba omelette osala komete na sala ka ba omelette na kati ya monde wana ela kisa kinga makamu mingi ya mabe pe ela kisa kinga makamu mingi ya mala na zai ko sala ba omelette tango ba pasteur na tongo bo na kimimba 5 heures na sina la muki na lambi omelette na ketike la bango abi formule ni omelette zo sala bi na yekola ki yango na bamboko oyo na zalaki kotambola kuna bi eza kitoko makasi nzamba pambola yo mukolomoko na zo mata pasteur aza kote ya plateau na zo mata na omelette tikuna na komi na ndaku mama ayebi singai mama pasteur ay papa azo lala me aza kam na mbeto aza miso la muki na nute tango ayo kinga bi wana mama nina ngai boko ti sayi aiko koti sangai na ndako na kuti pasteur azo lala aotanga bible alobi mama nina nzamba pambola yo nzamba komema yo musika nazoe ba nzamba manga musika wana ndezo lekela ngai nzamba komisangana elangana ndezo lekela ngai bon ndenge na boye zate pona kozo bambata bambata wana na banga. Tangu na zana monde, tangu na zana na mokili, tangu na zo melabiloko wana, na zaki oponate nenge na ABC bino, nina zo sa monde antie zo mo nangai, na kozwa noko, na leki na ye. Mwana kasi neba lubaka, mwana kasi. Na leki, so na leki na noko na lelo, na pokwa, na tongo, na mwana kasi, na pokwa. E tangu na zo bima na hotel, na zo kota mwone na ba veni na ba kartie tangu mama molili moko mwone ma molili moko place moko mbata moko na zo mbata pa pa pa
papa na longoli sabato atali bwe muto date mbangu ndani nazo beta ngambata mbata na lisusu na iko mona ngo tangu na eglise tangu bazo prierenga pona imoroidi na komi ko boya lisusu na loba mabe ba ko beta nga lisusu bambata nzambe ko tombola mwana mwasio ne nzambe na senge na yo o mila kisa likolo mwana mwasio un jour mokili etatola un jour nzambe baba beli babika ko leka na zela mwasio asisi ko bonde la na zongi aibi singa lobi fola mbo melete ya mingi po wa pasteur e bakoya awa lobi yango na lambi omelete na kei ko koma ba pasteur bayaki ba lieka ko omelete pasteur aringa ngola lobi mama fukama atuninga olingi nzambe asalela yo nini alikomi mamusu akondima siko olingi nzambe asalela yo nini na miti pasteur ezana semeki na ngaya kofinga nga mukono soke balongolinga trompe na ba overe balongolinga biloko soke nga la kobota ka susu te na tuni mobali na ngaya bia solo azala ki place ba bazai kopere nga balongolinga ba overe na trompe nzamba sala nga ngoluka na bota alo mtu solo bi na kalikili ya nzambe na kalikili ya nzambe ayebi makambo ya trompete ayebi makambo ya overete soki alingi asepeli apesa yo mwana kaka sikoti nozana kondi abi papa nazana kondi batie loboko na ye na mutu na ngai bapasteur mzusu wana batelemi na beti mabolongo kaka nanu na nini na mbika na nga wana babondeli na telemi ezalaki na plateau bao bayebi kisangani bien nazokita siko ngomba plateau wana pona ya sikoyo na chopo place nazali kofanda na banjiko yoka noze na banjiko yoka kosanza na sanzi nzela nazosanza nzela nazosanza na komi na ndako diare ya mai na lobi omoni ne ba pasteur ro basalinga nga na zolamba na kaka ba melete sikoyo nini za pasteur mtusu bazana ba kisi yo bazana nini ko tina kanga loboko na nga na nzima ki nzambe ki okopesa wi nzambe andimi opesa nga mwana na nzimi ki oza nzambe okopesa nga mwana papa na bandiko sanza nazo sanza wana na osala diare ya mai kokoma na ndaku na komi pale balobi bakenanga na hopitale nayesi bango eza malade ya hopitale tengane nayebisi bango bongo docteur asinga malade ya hopitale te ndenge niyabi eza malade ya hopitale te bozonga na olonga na ndaku bazongi na nga na ndaku kozonga na nga na ndaku nalobi posa ya jambe yelinga makasi mpenza bapesinga bakomplime na meli na nga yango te nabaluki na se wana soda moko azalaki na se nayebisi yaya pesanga mwa nini moke ayebisinga yo melaka ngabipesanga ko osamisanga nini nayika posa nango elingi oki oka posa te soki omelaka te mama ngabipesangai nalingi nabanda komela me okamwisinga ngabi okopesa te okopesa te apesinga oyo azalaki nango nabendi susu nazongi na nga na ndako ngabi makambo kadebika bacelinga loboko mbaa moko na bandi kosanza nazongi nakondi akosakana te ngabi siko nde nazalaki na mokili boye te ndenge nini makambo ya makasi ezalaki ezokomela ngai lobi na tongo papa mama ye soni nazoyoka oyo neti solo ya jamba eske balokatero bakomi omela bajamba wana ezalaki ngai nazwi chulai apelisi yango
Maman, la vie n'a l'église, l'on croit que l'on a un gars. Wana na tomboka ki kaka na mobali ya mariage na tomboka na zongi pa na biso ponenge ba iko finga ngai na bota kate na bini bale si la pona ko bota sute to sama ga ndengeni mama lo bibi loko e benda ka molimo mabe batula yo e benda ka molimo mabe nga mama za pona solo kitoko na ndaku e mama yo bo oswa kana papa ka mobali moko na vie mo ndenge nini yo ka mama sikoyo ndenge ozoki mokilimo bimba ozui nini na ka to banyo swa na mama a komi na ndaku a piqué crise lisusu bazongi na nga na hôpital kokoma nga na hôpital lisusu balobi aza na zemi na kangami tangu na kangami ba yeye wana bocha ese kangami aza na salio somo si esalinga somo yo mpeli yo kobota te na kobota te nga na kozwa zemi ndenge ni na kobota te na zongi na ndako na ibisi na nga mutu te nga bi ba docteur ba ba ventirier nga na zoze mi ndenge nini na kobota te zeme ngwe uti wapi na fandi malade lelo malade lobi malade lelo na malade wana ole na tika na zo filme na kata ko filme wana mutu moko te na zaki soki na koti atana ndako ya atana libala ya na ngai ya na ngaza na insécurité bazala ki siri na ngai te ezake nina akoleka na mobali nanga muzu so bi nina yake wana tongo mobali nanga le kake kuna na ndako kuna na sali elo kote mutu moko zake sir nanga ite ni maya nanga to bota ma na bango boy bazake ko bangela nga makasi etangu na zongi lisusu na hopital na zozonga kasima tangu na zongi na hopital babi bachanga seru na bite na hopital ete bo changa seru mu na ndako baye na ndako achenga seru ole na ibisa batuki babi singa na zana zebi na onzi mananga makambu wana te po nga na kobota te te miango o eko uta wapi mama nanga atunya lobi munganga nini zo salai na isi munganga loba malaria abi mama malaria abi wana mama na boti yo abi mama na ngai yo zo mona longite abi ah mama yo za matata ngai na matata te eza mungongo na ngai alobite ye bisa bango za zim basi zeme yo na moni eti e ko beta yo makasi ngabi yo zo insister po na nini munganga na za na zemi te e ko za la banyama nini zeme ngo bino bomonya ngo wapi na za na zemi te ngai na ibisa yo bakatanga trompe bakatanga overe bakatanga biloko nyoso na na zemi te ti malade na komi ko sanza makila bakrashe zo bakaka noir wana panzi biloko na mela na mokili eleka ba drug ba essence oyo na mela e bebi sa panzi na ngai na komi ko sanza tala ba grime ya makila siko mwe na lobaki donc ko kufa na ngai siko yo ekoki nzambe nda lobaki ke na koma na eglise na banda ko yembela ye posi mango aya ko boma ngai nzambe nde alingaki na chikaka ba biloko na zai ko mela wana na iko tubela mama na zo kufa tala ba makila ya na ngamo ko lobi wana bi docteur oya ibisi biso ko za na zem pone ni ozo bomba ndenga na ifse yozwa docteur na yoya kasa consulter ngai soki na zana zemi alo biso ke ipe za zemi eh na mona zemi na na boete tozo ke nika kufungula kole po kole wana po mwana wana abima na ibi ko kufungula kole na ngate soki za zemi soki ligie bomangai ngana lingina kufa me mwana wana na bota ye na ke ko chika ina eglise na nyokwama na zemi wana zemi koki 4 mois mobala zalaki te kendaka na ba voyage na obeka ba bina na zemi eske yo za sir ayo singa ah nina zamba za capable zamba pe ko sala azo azo ni mama kama ke zamba za ile ko sala ya za ki ne mo sala za ki ne cordon na eglise a ki ko ndima anga biyo bondimi na ba docteur na biyo so ibotanga ngo wapi
Il faut qu'on ait la radio, mais ngai moko, naza koye bake, eza babilo koyo, nga na mela. Nde baby sangai. Na fandi, na kofanda boya ta naza kaka na kati eglise. Makambu nyoso nga na sala, ezo elangai. Life akufa, mama ya life akufa. Lelo na libota wana, ba yeba tate ke nani nde, atambola ki na life, liweya kozwaye ti lelo oyo na okene pe kobeta lisolo nini po bakukanga ngai kipabilite komi kosala ngai ere moko soki na fandi kokazabi na zobondela maya miso ezokita ngai na kene hôpital papi akofanda wate ti abota na yaki kobota mwana ya mwasi miracle comme on a eu prodige miracle na kacha kobota wana na koba iko sale la nzambe na kacha ko sale la nzambe wana na komi koyoka matoi na ngai bandiko chauffer matoi bandiko fungwa mangai na kepa pasteur na bi ah pasteur nazana wana nazana zeme matoi na ngai on dirait maladi matoi nini ndezo sala ngai alobi nzamba zo fungolo matoi okozala mosala nzamba ah mosala nzamba le nazo kokate na mesi pasteur o nazo sala okombela nzamba egize c'est coqui nazana batatiwaje partout na mamibale bato na bebisa yo kasi nzamba zo tangela nga mabunga wana te mabunga na ngaza bazala ngwe bele ndenge ne awo sala nga kelelo nga zala mosali na ye botika nga biloko botika nga ina komba kaka ndenge nga nazo komba bo. D'accord, merci beaucoup maman Nina. Alors je crois que et vous qui nous suivez d'ailleurs sur Nouvelle Tendance Télévision, nous précisons que c'est la toute première partie de ces témoignages. C'est un grand témoignage. Oui, oui, ça va. Ma partie est belé. Questions, suggestions, tout. Les camso lingo comprendre. Au courrier, bakaka, kozwa, contact, na numéro, ils allent. Ah ouais, qu'on permettre au solapé, na maman Nina, beau partager pe expérience. Bon, partager le parcours na bonzambe parce que c'est que vrai et Dieu est vivant, il existe, mais mutuna mutuza na parcours a une expérience na personnelle na nzambe yo ndimi na nzambe ngapi na ndimi na nzambe mais expérience nga na nzambe isa ya yote pas nécessairement mais le plus important expérience na yo na nzambe et ko ki pe ko pe sanga makasi na garder le sous foi pour que na traverser sous parcours malamu na nzambe. Je précise bien, Zali, témoignage, il y a maman Nabiso Nina, Zali, servante de Dieu, au tout ce qui est parti par parti. Ah ouais, tout ce qui est na après Kobota, miracle, prodige. Si manayango, maman Komi Koyoka déjà matoui, moto. C'est-à-dire que Nzambe Sko Alinga Banda ko utiliser. Mais avant d'utiliser, Tokoye ba Nini Abande ko sentir, puisque jusque-là, Azo servir Nzambe, mais en même temps, Hermoso, moi, et logo Ningi Seka Mouke, Azo Nina Komi ko Kansa Susu. Hein, place à Outaki. Alors donc jusque là, c'est-à-dire Azalina ko tatoné. A quand on m'appelle totalement dans Nzambe, to azonga ne pe na mokili parce que de temps à autre, soit ka azu ma choc, azongi il faut me la diamba nae, il faut se droguer les sousu. Hein, bon nostalgie zo zongi la e de temps à autre. Alors Azali juste première partie. Maman Nina Azali première partie, il y a témoignage na yo oyo au sali donc parcours ya yo na Nzambe. Alors bande ko ba o la na yo. Donc, tu peux savoir mon numéro de contact et permettre on va communiquer na WhatsApp babé ngayo boye ba peko solo là parce que na kati ya témoignage je me rappelle ezapi na témoignage à servant de Dieu moko za ki ex femme ya musicien mon munene amboka na biso musicien na zali musicien ba tu belé ba yebi ba emba ba nzembo na ye et puis azana succès mais o akutana na ngona kati ya ko vivre na musicien na ezama ka moko ya somme. Alors ça va de pair na témoignage na yo pe le susu oyo kutani nango na Nzambe. Alors pesa na numéro de contact bandeko ba yeba ningi ba okiko solana yo pour boye ba na ko partager pe expérience.
numéro nanga WhatsApp est 0 097 plus 243 97 39 39 073 50 50. Donc plus 243 97 97 oui 39 073 50 50 à la fin. Je crois que vous permettre Bissot et témoignage aux ala aux ala bilingue hein, tomber un peu qu'on nage moi parce que d'ailleurs vous allez comprendre bien même la diction que et maman Nina zapena mutu ya mangala makasi makasi. Donc mon swahili ndeza moi mingi mais on va permettre à ce que place à moni moi kokoso to interpréter en moi. Alors bien quand en swahili Bissot to interpréter on peut permettre que et pambola bana nzambe ebele mutu na mutu ezala bénéfique pour na bino yo surtout. Alors, place au moins, on peut comprendre bien. Il y a certains termes utilisés et beau comprendre. C'est-à-dire que tant que l'on a un tamboli, on a l'équinaï, ça veut dire qu'ils allaient partager les autres, on a moutou. C'est-à-dire qu'ils allaient qui pété. Donc, ils allaient au noko, neveu, donc, dans la famille, moko, il y a beaucoup de troubles. C'est-à-dire qu'il y a des mines à oyo, à sangis, ils ont un oyo, à sangis, ils ont un oyo, et tout ça, ils allaient qui, sous les effets, moutou, ils allaient. Dirigé par mes esprits maléfiques. Parce que vous avez possédé Saint-Esprit, jamais vous avez été en train. C'est-à-dire qu'il y avait un esprit qui était en train de se faire. Alors, toujours valider que derrière chaque éloque que vous consommez, il y a un esprit. Parce que je me pose la question, je suis en train de me faire pour MCP, c'est courage. Mais il y a un courage qui est en train de se faire. Il y a un esprit. C'est quelque part, il y a un esprit derrière qui était en train de Akinina, Mzela Oyo Yamabe. Alors, maman, tu as fait un mouchou, je crois quand même un message. Et Mouluga, on va te dire qu'on a fait un témoignage, il y a un jour, et on va continuer, on va gagner. Un message quand même, Mouluga. Dio, message, il y a un délai. Je. Je suis un prodige, je suis un prodige, je suis un prodige. Ok, maman, le message est que nous allons continuer. Et à coller les sous-sous, pour y aller, qui s'appelle ce prodige, au Nzambe, à Pessaye. Parce que peut-être que nous sommes en train de faire des choses, mais à coller les sous-sous pour que nous allons faire des choses, qui est un peu de temps, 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 en tout cas, c'est fini pour nous. Mais bon, nous allons. Que azali moi si azali moi na ou azali abimi bomo na ebino moko tout bomo na sko ne ni nzamba sala ye mo apesi trompe ye mo apesi ba over pour permettre que lelo mama asimba mwana wana itendele atena jour none chete na dunia nzima donc et qu'on continue sous pour na laksa mokili mobimba siku ko na tembe na dawa wala siku guzaka dawa na manota mulana ki cité pe na simba na ngape ki cité. Mais il y a des gens qui ont été mis en place, qui ont été mis en place, qui ont été mis donc, ils ont été mis en place, ils ont été mis en place, ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Mais qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. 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 Ya ile mabitu niko na kunya inifungule macho nifanye mapenzi ya kupitia ule bibi mwenye kwenye kunyumba. Donc ngana bandai kosala kaka mwenye biloko so na meliango. Na bandoli ngana yagi na motivation ke nasala eloko oyo mobali wana mwasi na ye nanu. Nanu asala yete. Meso kama nakuya kunyambia asema bibi kule kunyumba kule makelele sikali. Memi kwangu mimi napasha mpachia kimia magre nilikuwa navuta. Yazo yipu sangai keno obike depi na zaina yo mwasi. Côté nananda ko place sans aucun problème à quel les armes makasi mais ngai na simaka biloko na ngana mona opesa epe kimia ni ko nasema hivi ule ko kule matata mie il faut ni sikwe matata donc ngaba ndolo ba lokola mwasi ne déjà côté na peli ngana osale force ko ngana pela tena za ndina se pone bana ukanga na ikanga bien kama nisha mfunga vile ata ulikuwa na makuta ako wapi utatosha so ina kangi déjà yo bongo atosha uzai na mbongo na obomba ki ango wapi yebake en tout cas donc papi ko kombala mo bandi opesa. Ok, merci beaucoup. Alors je crois que c'est la première partie de notre témoignage. Nous allons revenir très très prochainement. Et dans la deuxième partie, il y a témoignage. Maman Nina, est-ce que tu as fait un beau témoignage? Ton message, je me suis dit, tu as fait un beau témoignage pour tous les cabanes. Message, Zali, je vais faire
papa nanga kalonji, pasteur nanga kalonji kaba, jikaka, mbote, na mwasine mama Solange, na bana nyoso wa Edna de Nabunya, na yuko pesa papa nanga Jean Bwanda, likolo ya Nzambe na bango. Nde na zao na zale lo. Na pesi bango mbote, mama pasie sika za, na pesi bana nanga mbote, prodige, miracle, na pesi mbote, na pesi mwana nanga divine sale, il get salé. Na pesi ba nanga nyoso mbote. Na pesi libota nyoso famille lo somola mbote. Ba oyo nyoso ba yebi ngai. Goma, Uvira, Bukavu, wapi. Ba mboka nyoso na tambola Suisse et Dubai. Ba oyo nyoso ba yebi ngai. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Christ. Amen. Merci beaucoup. Alors c'est par ici que nous mettons un point final à cette émission. Nous avons reçu pour vous la servante de Dieu, maman Nina. Elle va revenir très très prochainement. En tout cas, le numéro est affiché, vous pouvez l'appeler, vous pouvez échanger avec elle. Sinon, nous avons également notre numéro qui est affiché là. On se retrouve très, très prochainement. Portez-vous bien. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à toute la grande équipe. Gédéon Loaï qui est là, merci. Sarif Mbala, merci. Merci également à Jonan Zouzi et Jordan Panzo. Au revoir, bye bye, à la prochaine. Ciao. Tango nyoso molinganga nazalaki komo na baninganga na baboti na bango nga ba parents bazate vinanga pasi est-ce que kokufela baboti ezali sumu kozanga baboti est-ce que ezali sumu voilà na kopesa bino message l'orphelinat Christ rédempteur et ana posa lisungi na bino tala musala munene zo sala pona bana. Tala musala munene sala pona bano oyo mukiletiki ebwaki menzamba termina nzelo felina oyo pona ko encadrer bana oyo yaya lisungi na yo twana ngoposa en euro no twana ngoposa pona mwana moko tango mwana moko alie nzambe ya bitike oya permettre ete na nzela no mwana alia akobosa na ote voilà message ya l'orphelinat Christ rédempteur twana besoin lisungi na bino. Ba numéro zana se, kota contact na biso, assistance na yo, et vous allez sungi pour na bana. Que le Dieu des orphelins a bénir diamant, tout n'y a pas de kanis, ça vous sert à quelque chose. Peu salé yango, zamba pambo la bine.